TV Caprice, des fois, tu es dans la Syrie, quoi. C'est donc à Sika, ma soleil à la côte. Les gars, tout le monde, ma soleil à la côte. Vous abonnez, Free TV Caprice, dans la Syrie. Et donc à ma casse, Fifi la douceur, dans la Syrie, Bundes, ma soleil à la côte. Clarisse de Lausanne, Mamie Kies de Lausanne. Solange Diva Plus, dans la Syrie. On a des quatre, s'abonner. La plus belle parure d'une personne, c'est le silence. Et si ce que vous avez à dire n'est pas plus beau que le silence, alors taisez-vous, observez et prenez-en de la graine. Zambé ya sala, basiki tokoku, kaso ya yopo, tes véritables mystères. RM, retigo, maïm. Chérie, on salit sa compétition, y'a ba jeune à quartier. Et les bonnes idées à co conquérir mon thème. Si mon côté à l'onga pour jeter mon alobella qui yo, et zala qui va carna sourdissant cabalo. Yangone boucha matoi maillon yon soba loba yon zala. Sans focus, fifi la douceur. Zotona yon douta ya guitare acoustique. Ma potentiel non ce qui fait de toi la basse. Bon, si j'ai mis son photo caprice en Suisse, l'honorable cas. Bonjour, bonsoir, ça dépend na air écoute ami libino bandeko banso balandi biso na nzela na Free TV Caprice na pesi bino mbote mbote lisusu na kombo na Yesu partout bozwami bolanda kabiso bo continuer ko s'abonner massivement na Free TV Caprice boko kuta wabino ndeko fifi la douceur molobele nabino kala ba nzela nyoso ndenge na lobaka na coin des artistes na retour aux écritures et bongo tokutani pe na elubu ya bastar lelo tozali awa tozongi kati na retour aux écritures po ete biso ba pandisango to lobaka to la musa conscience ya bandeko to bakisaka implice na mai mazali koleka. Merci bandeko boyoka kangai bulanda kabiso nzambe balola apambola biso banso biso na bino esengo ndenge tokotaka na bandako na bino sans permission bozwaka bata ya koyoka biso botalaka pe bopesaka ba remarque ba conseil toza na bino ensemble. Je dis un grand merci et puis bonjour na Amanda la fille cul d'orange, chouchou na la soulamite et puis na bandeko nyo so basala ka parti ya retour aux écritures na ba partage nyo so tout bozwaka bo partage ka na ba commentaire na bino vraiment bandeko nzamba lola amona bino nzamba lola
aba kisela bino lisusu ya ebele ebele katina mabota na bino. Bandeko balanzi wa bolingo, nazongi lelo na kati na retour aux écritures, lelo na kolobela ba ibabengi bafana kwiti. Bafana kwiti, telma baza ebele, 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 ebele ya bandeko babenga ka bafana kwiti, bakenda kana beglize, sans kozala na molimo ya discernement, sans kozala na molimo ya sagesse, sans kozala na molimo ya... amour du prochain sans kozala na ba qualité mingi o bibili ezo senga pona mondimi azala na yango bandeko na biso mingi bakenda ke église bazana yango te yango nga benga kabango bafana kwiti bafana kwiti eza na makambo ezali koleka ya mosali na nzambe o ya benga mina kombo ya évangéliste Charles Bameko na nzela ya télévision Bostra TV makambo ezali koleka mbutu mbutu kati na libota na ye. Bande konde ya biso o bazali bapanzi sango, bango balingaka kozwa aktualite sans ke bo verifiye, makambo mususu babimisa kango na mediate. Mezana bande ko mingi bako sala na nzela ba youtubers o ba youtuber, soki likambo ezali bazana ango presse ya ko bimisa yango na media po epesa bango ba vi po esala ampleur na ba chaîne na bango e bazo mona ango esengo pe lokumu yango na lobaka libanga lizwi chaku ndeko ko sekate li solo ya moninga elengi na kobeta ango mokolo ba kobeta ya yo he kiti me baluka sisi bomo na nefu me baluka sisi esika nde zalaka ngambo fifi la douceur na kata bundes na lubaki ba lekibi soka na kindumba e kindumba pema bako doka toke na bango ka bongo bandeko pasteur évangéliste Charles Bameko mbutu mbutu na kati ya libota na ye yango epai wapi toyo kotalisa bana na nzambe bafana kwiti bandeko bozalaka bafanatiki te ya moto. La Bible dit maudit celui qui se confie à l'homme. Balobi mwa na moto atiaka ke likia na ye na moto. Bana mingi bandeko mingi bayana bunzambe eloko ebenga yo oya kosambela na vi ndeko oyebite nini pusa yo pene na nzambe. Po bafana kwiti ebele baya pene na nzambe na hypocrisie. Mususu azalaka mwa chel moko boye kindumbe memi ye pema. Ebongolisie motema enzambe lokola za kanzamba mawa azabo lingwa fongola kama boko nze kan Jésus-Christ alobaki je suis venu pona bata malamu teme na yaki pona bata masumu donc nzamba ke iraka bango nyo sotu afongoli maboko akozwaye ba misusu ba pusana pene na nzambe po kindumbe lekaki pe maye mususu ki muyibi kilokuta mususu kozanga libala mususu kozanga mabota ko mususu danki kindoki makambo ebele bele emema batu ba ya pene na nzambe me ba misusu baza bafana kwiti telma ye akutana na makambo oyo epusa ye te ya ye na nzela ya mabe na ye ayoka ngo na nzela na mosali na nzambe wana donc akoma komona mosali na nzambe na place ya nzambe c'est ça qu'il faut défendre bafana kwiti. Bafana kwiti na lingina talisa na bino boye bakake un pasteur un diacre un évangéliste azali moto lokola yo azana ba foti, azana ba red, azana ba defo. Nde kozo landa la douceur, koza la fanatique ya motote, zala fanatique de la parole de Dieu. Bomoni moma oyo tozo leka, kondima ya batunde zo yebana. Zambe na ngonga oyo na lobaki na emission utako leka na lobi mwaye efikasi oyo diable a utilize, eza teknoloji na talisa kibino na bandeko. Bomoni na ngonga oyo, beglize batu mingi bazo kendeli susute. Mingi bazo sambela na ndako. E mwaye oyo ya ba chaîne oyo, ya ba kanal oyo ya teknoloji, esali kyoto zala na ba mwaye ya kulanda mateya na ba linye. Mateya oyo tozo landa na ba linye, ezali pe ketu ketu ya ba guerre entre ba pasteur. Ba sali na nzambe mingi, bakoma kowela pe ba vie ya batu.
Ah, j'ai sali mon pasteur, non, tanga e kombo, tenzamba pambola e pasteur nangai. Vraiment, papa, motema malamu, oya pesa ka moutou nyo, sotou aloba kakakake, e langeza mounene basali bazamu, ke bo ya, to sali lanzambe mena sainteté. Alinga kanabozo bate, soko monyo mi kokito za preti te, ko sale lanzambe te. Vanda ze lanzambe tanga ko benga yo na bosolo, yaka ko sale lanzambe. Ko ya ko sale lanzambe te, le kolomoko na kati, le kolomoko na libanda. Po ba sale mingi ya nzambe, na yiko kritike ba sale lanzambe te, mena o loba ka bosolo, ndengi chatumba za yiki ko loba. Bandimi o ba za kaba fana kwiti, bozo komprende te, ba koma kaka on ne touche pas dans les bo toucher ceux qui ba un de Dieu té na ebisa kabino bandeko bazabatu bazana beren ceux qui bo moni mosale na nzambe mokambe na lingomba na defo na ren bo sunga ye bo te ya ye pe bino banzimi bo zongisa ye na nzela mais des fois za kake bandimi ba ye ba bible mukie bandimi bazana compréhension ya Bible muke bandimi bayeba kososolate bafana kwiti bandimi nyoso tute me bafana kwiti basosola Bible ya muke bayeba ko interpréter Bible ya malamu te ya ngwana moni bafana kwiti soki mosali na nzamba kweyi na mbeba mosali na nzamba kweyi na defo bafana kwiti bakenda kaka na kwiti Hey, kwiti, po bazana kwiti, mwa eba komprende makambu, ezate. Me ba, oye ba komprende aka, ba luka ba zongi sa moto nanzela. Soki moto ana zongi nanzela te, ba se retiraka. Parce que na koki Bible lobi, na koki kokende na moto ya zo koka kozwa responsabilite na yete, aza dine ya kokamba, tonga na nzambe te. Moto oya mi koki, komba moto ya koki koto. Ko kambe tonga na nzambe moto akoki ko ya ko tsa yo maboko na mutu grand ekobiste ayoko pesa yo lipambo oko zwa nini moto ayoko bonde la pona yo lokuta moyibi oko zwa nini bon bato bazaka pene po ba o balinga kabango bazaka ka bato yo bazaba fana kwiti po bazo mona bango te donc moto yo pa kozala bongo akotambola kana bato bazafa na fana kwiti po moto zo ngo tambola na limemia na bosolo okozala pene na bango te parla na linga lobanene likambo ezo mema mambutu mbutu ma message o ebimaki ya audio ya ndeko na biso ya ser na biso azali ser ya pasteur bameko na oyo azali moko evangeliste na nzela ya Bostra TV oyo landake bele na banzimi na koloba pona mosali na nzambe azala na kimia bible lobi babambaka ka libanga soki na manga oya kotela nde balobaka tango zali mosali na nzambe ya solo obengami bakubamba yo kaka mabanga bakubundisa yo kaka e bible zoloba ennemi de l'homme c'est celui de sa propre maison bible zoloba mokolo na levema mwasi na mbali bakozala balali mbeto moko me akozwa mobali atiki mwasi atoza ki mama pasteur mama evangeliste tata evangeliste me bakozala msusu mwasi batiki mobali poni ni motema ya moto oyo esalaki na bosolo ndeko na biso ya mwasi ndeko na biso ser na biso mama alobi azali pe mosali mwasi ya mosali na nzambe me soko azali mwasi ya mosali na nzambe ndeko na biso ya mwasi bozonga botanga lisusu bible bien vous connaissez l'histoire de l'apôtre Paul qui était apôtre Paul dans la bible apôtre Paul c'était un persécuteur de chrétiens azala ki moto azali ki ko persécuter ba chrétiens moto azali ki ko tout kaba chrétien vraiment mbano ya koyina ma okokai konzimate mais aujourd'hui qui est le plus écrivain de la Bible c'est l'apôtre Paul qui parle de mariage c'est l'apôtre Paul apôtre Paul makambaloba oya bengama ki Saul makamba teya na biblia ce n'est même pas kutu yemoko abala kate mais il parle de mariage oh okozwa idete il parle de l'amour Ozoa idete, boutanga combien de lettres inspirées de la Bible apôtre par la koma. Nde konabiso ser nabiso, ozali mwasi ya mosali na nzambe. Pasteur Charles Bameko, c'est ton frère.
Ba français ba lobi le lege sale se lava famille. Bozali moko ya libota soki witi soki nef. Koma kaka yo moko koki ko bimana likambo contre ndeko na yo. C'est ton frère, même à ta ma bangwe le kaki, notre sœur. Okoka ki ko mema yango te bo bongisa ngo na famille. Parce que ndeko na ya zali na mikumba mine na zali ko mema. Okoki ko bomba te malgré ta soki ma bezali ndongo lobi wana soki lokuta soki pe ya solo conscience na yo kake yebi motema na yo eyebi mena kibonzambe zongana no kati na makomi ya nzambe okokaki ko bomba likambo yango okokaki ko solo la ponde ko na yo a lobi oyo ya avocat a lobi na parti da Congo to landi da bemission a lobi ke non bomekaki deja ko bongisa yango na famille mais esimbite pourquoi il faut memango na media pona ko ya ko sali reputation ya ndeko na yo hein oyebi ba ami oyo bazana kati ya etunga wana bango nyonso soki ba yoki bosolo ba eba kondima na ba eba kondima te tango ba ko kabwana batu boni yo ko bungisa na nzela na liloba na nzambe. Parce que ndenge azali même ceux qui mutu azala ki mabe azala ki malamu tangu sa bongwani aye Jésus-Christ alobi o rejeté personnalité ancien o komi moto ya sika o bwa ki nyoso ya kala nzamba zwiyo abongolisi yo bomona yena kisika wana moto akomi komona lisusu le passé na yete parce que nzambe ye moko sa zwiye. Nzambe sa bengi ya pousani pene na ye, alobi la nouvelle personnalité, rejete l'ancien habitude. Nde kona biso a mwasi. Mama, nde kona yo a mobali, pa évangéliste Charles Bameko. E bele na batu na kati netonga wana. Batu wana nyo soba bungi sa kondima, ba kiti sa kondima. O metre bango en doute, ki di la vérité. Ka Bible ndenge lobaka na ngo traite le cœur de l'homme et c'est Dieu seul qui examine le cœur et les reins. Nzambe mutazo yeba motema na yo si tu dis la vérité. Nzambe pe mutazo yeba motema ya ndeko na yo. Boko yiko ya kutemwane, boko yiko ya koloba mille fois ndenge boko pesa ba explication nyo some nana kondima yango. Ba o ba kondima, bazali, ba o pe ba kondima te bazali, omoni te ko te batu na pasi. Quel que soit niveau ya problème, tant qu'un serviteur de Dieu, bozali batu o bozali na masala na nzambe, ndeko, fo bomba, Jésus-Christ l'a dit, na yaki pona bata masumu, bata malamu te, bomba mabe, na fami bo bongisa. Oyo ko luka nini, nyonso po batu batala yo, o panze eglise, batu ba yakuna. Oyebi bien de konanga bandimi ya poto bazalaka teti. Oko bungi sa mil ami po rekipere bango na poto za facilite. Poto po na komema batu na lilo bananzambe ezalaka facilite. Titango zo mona bandeko bazo ya kosangana. Seke bazo yoka o ya moko ya malamu. Tango bazo ko yoka ya malamu. Et surtout pe moi jalousie koma mingi pe na basali ya nzambe bango na bango ta mususu boko mona pondenge e bandaki Bostra TV lelo e koma boy pasteur Charles Bameko ba bandaki pe na ba groupe na bango boka bwani mususu ya ba groupe mususu e belebele ba pasteur mususu pe bazali na sima pe ba kolingate mususu a kende liboso et surtout bato bazara ba fana kwit balinga komatisa ba pasteur lokwa ba nzambe binonde bato boso boma bango. Binonde batu bozo boma bango bafana kwiti. To sale la pasteur na biso anniversaire. To sale la pasteur na biso surprise. Est-ce que bon ba potre ba sale la ka Jésus surprise? Dites-moi, ce qui bon ba potre ba sale la ka Jésus surprise. Ya anniversaire. Ya moutou ka ba sombelie. Ya ndakou ba sombelie. Oh, bafana kwiti er moko bozo bungi sa batu. Jésus-Christ aloba kinga na yo ko servir et sengo na moto o ya yo ko servir. Bota la ba clip mususu o mona zo tala clip ngabi o moto ayembeli nzambe ake ko luka clip moko asala ngo na villa. Villa moko bo evema ya ba reine ya ba roi. Moto asali clip nzamba ko kozwa Lamborghini, a loué Lamborghini a koti pa sala clip nzambe.
Mutu asali clip a Nzambe akei nango na Florida kote kuna ya mai wana no seya. Alati azo sala me vous imaginez ba fana kwiti bo sosolate. Est-ce que Dieu a besoin de tout ça? Poto yo ka vema clip ya mutu a yembeli Nzambe. Est-ce que tozana ngo vema besoin? Il faut kende ko leka na Miami kuna na Maison Blanche. Poto talo, on a besoin des images ou bien tozana besoin ya ba parole inspirée? Bafana kwiti. Bino bafana kwiti bo sosolaka. Ah, Nzamba lola. Fongola biso misu to Monaco. Merci na ma copine balobi lola depuis Lausanne. Ah, ma copine d'enfance na peso bambote bele. Bambote na bandeko nyonso balinganga balobi mbote mingi na Irene. Moi sa raf depuis Dijon. Bambote na yo bele balobi Olivier le meilleur DJ na kata Dijon. Na peso bambote bele pa ozwa mi mbote na matante na kata Philadelphie. Mama Bertha, moi si malamo bambote bele. Mbote na frère na biso na kata Washington Pedrito Manzueto. Na peso bambote pa ozwa mi e bambote balobi na ye moko neklek de puis Charlotte na kata États-Unis. Ya yo bambote yangana. Bana Londres bambote na bino ebele balobi na kati ya Australie tomoni bongo Cedric Lusala topesi yo bambote ebele pa yo swami depuis Australie ya yo bambote yangwana Cedric Lusala omoni mama yeyo mosale kola kasi kokola. Merci la bandeko. Na olobela likamba bafana kwiti. Totika ki fanatisme ezo bungi sabato na kondimela Nzambe. Ki fanatisme ezo bimi sabato na makomi ya Nzambe. Quand je vois les chantres de Dieu, les chantres d'Eternel, bazo ko yembela Nzambe. Bazana bango libanda. Mosali na Nzambe akoko sala clip na ye na piscine, azo bina na ye, azo sepela na ye. Est-ce que vraiment peuple de Dieu, bino bafana kwit, bofongo la ramisu, vous avez besoin de tout ça pour na koya pene na Nzambe? Li pamboli ya batu, lelo suko ba pasteur ba ko delivre bino ndenge nini. Parce que délivrance c'est ça kaka na ke campagne kuna, na ke bazana nini yon convention moko kuna, to ke soki na nini. Lelo ba ote ya batu na nzela na lini mingi. Bozo zwa ma pamboli te, bomoni mwaye diable azo sala, alembisi deja batwe bele. Batwe bele mingi na ngongo e eglise ba oko rasuko kendango te. Konfinema oye vandisi batu na eglise. Ko sambe la pena lino zo muna batu msusu baza mbruye. Azo tokisa madesu, azo landa prière. Azo tanda mbeto, azo landa prière. Alo botanga Bible bien. Oko sala ngo zo solola na tatana yo le Dieu le tout puissant. Alezo pangusa kiti kuna, ozo sala misala kuna, otie radio kuna, otie priya toza na kilt. Hey! O konsantre ndenge nini. Bafana kwiti, to soso l'époque o toza nango. Nous vivons le temps de la fin. Bien aimé dans le Seigneur, je vous aime beaucoup. Fifi la dessert de Bundes. Lelo na zana kati ya retour aux écritures pour vous éveiller. Na la msa conscience na bino na makambo etali bonzambe. To baki saka un plus. To la msa ka conscience kandenge na lobaka. To zonga na écriture o moni mbutu mbutu na famille ya Charles Bameko. Yaya na leki na ye na yaya bozo we la nini. Bo soto yanda ku ebimili banda. Eko makalokola likambu ya mwasi na mobali soke ebimili banda. Etika lakali susu kuple te. Kuple soki makambu ya kuple ebimili banda. Makambu yandaku ya chambre ebimili banda. Eza lakali susu elengite. Oyo nde kwa sale zali lokola bo soto yanda ku obimisi yango libanda. Oteyi batu nini? Olobeli batu nini? Obungisi batu. Oko bungi saba amebele, oko ye batendeko. Bana na Nzambe, li kambu nyo soso kezali, baluke la kango solution. Surtout, atanki bana na Nzambe. Bo bande lango solution nanu, bo bundana nango kuna. Soko monyo kokite, garde silansi, se retire. Kulukate ope sabe explication po ba jiji ya mokili, bako jije yo selon mokili.
bako sambisa o sala mokili mais le vrai juge est à kande nzambe jugement nzambe nde yango ke katela o likambo lelele pa nzambe e katela o likambo po okozwa solution à malamu. Merci na bande konyo sobolinga biso tolinga ki to sala analyse na likambo o etali évangéliste Charles Bameko po bafana kwiti bazala katango tozo lobaka ka ba vérité tozo ko sala ba analyse to komba telma bafana mingi ya kolobaka ke non to kondima te to koyoka te botika ye eza bongo te bo touche non tang bo yoka ka makambo bande ko fo bo sosolaka koma likambo ya monene pe boye ekoki ko bimaka ka boye azande kona ye akoya ko touche ka ande kona wi bible lo bibongo banda ko pe kaye akozalaka na kati ya libota na bino me eza malamu te na ndeko okoza motema mabeme bana na nzambe boye ba ke vérité pa finira pa triompher suka vérité ekoyeba na ka kaka ekoyeba na ka kaka non bakomeka kaka bazokomeka bonto baka babundisaka na basala nzambe basala nzambe babundana ka bango na bango bandimi bawelaka nini pourquoi mosala na nzambe bino mibale bozokotanga bible boko sala œuvre oyo ezali œuvre de dieu elanga oyo muta futa kango ezali nzambe siko okowela nini bino na bino. Parce que ba wela kanini ba wela parce que ba linginde matériel bazo luka bozui ya mokili etonga tala munene nga ya moko na sepela kande kona nga lobaka lobi Jésus-Christ atika ka combien na compte les pasteurs nous sont bolanda ka émission retour aux écritures je pose ma question Jésus-Christ atonga ka combien de immeubles atikaka combien na compte ateyaka na bandimi ya sorte nini na ekolo nini azalaki na peuple moko choisi oyo azalaki koteya ou bien Jésus-Christ na Matthieu 24:14 alobi allez prêcher toutes les nations faites-les des disciples mokili mobimba batu msusu nano te lilo banane te yami mokili mobimba batu msusu bano bate pi le mokili mobimba te bazana na ba kwen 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 toza ba fanatiki mingi ya basala nzambe tozo pesa bango lolendo mingi tozo vandisa bango na kiti o basengeli ko vanda te tozo pakola bango mafuta o bakoki ko pakola te yango epai wapi bomoni ebele bazo kokwea na bendimi ebele bazo kokobima po boza ba fana kwiti tango bokoyoka likambo ale kondimi komi kokita bozala bandimi na solo botika kifana kwiti fifi la douceur de bundes mopanzi sango na Free TV Caprice na nzela na retour aux écritures lelo tokutani bongo ngai na bino mbala nsima merci na badisposition nyonso bozwaka mpona koyoka biso kolanda biso nzambe alola apambola bino lisusu ya mingi koleka epai wapi tolobi merci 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 na bandeko baso telema boza ebele e merci mpe na basala nzambe nyonso bobenganga bosuteniaka la mosala oyo nazali moko ya bino kaka na nzela na banalize po tobakisa implice tolamusa conscience na biso e merci tokutani bongo mbala nsima na rubrique kosusu je vous aime au nom de Seigneur Jésus-Christ amen.